Ma Mission TV, le miroir du monde. Ma Mission TV, le miroir du monde.
m'envoie déjà, ouais. Donc, je m'envoie déjà pour la famille. Ok. Let's go.
ya milelo mokolo ya pasi mokolo ya kokwa kabwani nazali kosenga na bino matondo mingi pona bino banso ndenge oye kolela na biso elongo botiki misala na bino botiki ba famille pe boye awa pembeni ya maweyi pembeni ya ba famille pembeni ya premier ministre na biso na gouvernement na ye mobimba pembeni ya biso banso po na kopesa au revoir na bandeko oyo batiki biso yango wana na koloba boye mokolo ya mercredi février 2022, ville la Bissau, Kinshasa, et la Moukaki na Mawa Makasi. Mawa Yapasi Makasi Koleka. Pour la Mouki, na Sango Yambokuya, Yapasi Yabandeko 25 Mokoka. Tukumi baye na mitano Mokoka, Oyo. Bakoufaki na marché contre le marché pirate il y a Matadi Kibala. Cauchemar Wana et Zali Bongo accident. Il y a Bandeko Bakoufaki Minei Bakoufi na Balabala il y a Monene. Minei, Bakoufaki na Balabala Monene. Vous allez bon mona. Policier Moko, Mawewa Moko, Pé na Mamami Balé, Bakoufaki na Balabala Monene, avenue route de Matasse. Tukumi Balé na Moko, c'est-à-dire 21 personnes, Soussou, Bakoufaki, Iboso, Yabadepo, Isikawapi, Bandeko, Bataki, Marché, Pirate. La vie y a moto, les bisous bateaux et la vie bongo précieuse et la vie n'a risque mingi. Moi, les camons mon cœur, moto accueilli. Donc, et c'est bien dit, bisous basso, toléba, kosofoma. Potosa, Mibeko, ya Mboka. Yangoana, Nakoloba Boye. Liboso, ya Premier ministre. Je parle donc sous l'autorité de son Excellence, Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement. Exécutif provincial de Kinshasa. Ekonima du Société, Bato. Pas respecter Mibeko ya Mbola Matari Té. Exécutif ya ville de Kinshasa. Et Kondima Lissoussou Té. Ba occupation. Bato. Ba occupé. Ba balabala. Pour la retière Bandako. Topé la Bossala Mombongo. Tokondima lisusu te bato batonga pe bavanda to basala mumbongo pembeni ya barai ya train ekondima lisusu te bato bavanda basala mumbongo to batonga pembeni ya ba aéroport et qu'on dit mal sous-souté bato batonga pembeni ya ba rivière pembeni ya miluka nyonso oyo tozali na yango oyo ezali kobwaka mai na fleuve pembeni yango bali de rivière
toko bima lisusu te bato batonga likolo ya bakanivo oto bengi na langage na biso courant ya bana kisasa DAC bato batonga lisusu likolo ya bakanivo ya bakolekteur ya bavaloi toko bima lisusu te bato batonga likolo ya biloko nyonso ma construction nyonso anarchique la ville de Kinshasa il faut ici toute une commission au banda plus de mois commission et là vous travaillez sur tous les sites non édificables et si ka oyo bateau ba kopi ko tongate bateau ba kopipe ko sala bombo na bangote tango likama oyo et biso na kalibala beaucoup ya monene oyo ya biso tolobi to élargir commission wana na ba construction nyonso anarchique oyo ezali na se ya ba singa ya courant na ligne ya haute tension nyonso ezali na se ba bandako nyonso ba construction nyonso anarchique oui, il y a assez à la signe à courant, il faut que l'on voit. Alors, la tine de l'ango, Nibéko et Kobima, et c'est Géli, Bandekou, Ba, Nilengela. Pambate, Bongo Yamoto, et là, Motu Yamigi, pour le cas Bongo Yoso, Yamokini. Bongo, et là, il y a Soukate. Mokuyao et Biso le Loyo. Il n'y a pas si paix et cali gravé dans ma mémoire du saut. Et c'est lui qui soutient Makambo Yamoutindo Dengue, c'est-à-dire le cauchemar où il peut vivre, comme dans les deux, et donc dans les sous. La combo, il y a population Nyonso, il y a Kinshasa. Tozali Kosenga, remerciement. Natata Mokonzi Ekolo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, chef de l'État, Kolomboka, P. Mokonzi Nabiso, Mokonzi P. Yabakinoise, Nabakinois, Nyonso. Tozali Kosenga Naye, merci Mingi. Ndenge, depuis Azwaki Sango Yamawa, Sango Yamokuya, Yemoko, Atelemi, Atiki Bironae, P. Akei Kokabola Mawa, P. Kolombola, Mwa, Mayamiso, Yabandeko, Oyo, Bakufeli, Bato. Yemoko, Adesidaki, P. Alobi, la gouvernement. Bazwa ba disposition nyonso poete bandeko bakunama na ndenge ya malamu na ndenge ya respect yango wana bomoni na gouvernement central na gouvernement provincial to sangani poete matanga esalema malamu pe bandeko bakunama na ndenge ya malamu remerciement to kopesa lisusu Ma son excellence, Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, na gouvernement naye Mobimba, mais particulièrement, Tokopesa, merci Mingi, na vice-premier ministre et ministre de l'Intérieur, na ministre des Affaires sociales et puis Action humanitaire. Ndenge, basala ki nyonso pour la co-accompagner organisation Yamatanga Oyo. Remerciement et la ligne copée sa malissou la ministre de Bisso ya communication Patrick Mouyaye. Nakolo Baboye. Et la ligne est moko ya Koleka Bisso Banso. Et la ligne bongo Liwa. Ce qui lui a été, Bissot Banso, Toli Moué, Moto
avukoka kobundana liwa azalite liwa tangoye bandeko bazaki na bomoi pe bandeko bakei yango wana na koluba boye bandeko babiso ya bolingo bokende kopema na boboto omboka kolo tata nzambe liwa ezali nzela ya biso banso tokobosa na bino te bokei liboso pe biso totikali tokolanda bino na nsima mokolo mosusu ezali bongo mibeko ya mokili esalema ndenge wana bandeko bopema na boboto je vous remercie na kokumisa lisusu baninga na biso mass media ndenge bozali wana pongana uti jarne kosala bilanga soki radio pesinga information na te mwana yobake moyanga ndeko to ndeko mosusu akufi me baloba ndima mutu oyo akundeli yo ebembe na dage na biso bakongo na madima ndenge toloba me kolinga moninga oyo apolisi yo ebembe te napesi lokumu na ye moko papa président de la république na assistance mutuelle financière matérielle oyo apesi na bato na ye oyo ya nsima oyo tomoni na misu vraiment matondo ya mingi mais le problème en est que biso batondimi lisalisi wana bapesi yango mpona biso bitumba te tobengana te na kati na bafamille malgré nayebi ke pasi ezali parce que na coutume na biso baafricain mélancolie ezalaka eloko makasi surtout moni na niveau ya totalité bamama bakufi mingi par rapport ya bapapa ngai nakufeli bana mibale basali papa ya mvoi tuse alors nakoluba mingi te poonga na lingaki naloba nyonso yango bapapa balobi tikete nzambe apesa susu makasi wana yaongeli kotika baninga na biso na demere ya suku kokende na biso ezala na maboko na ye kozonga na biso kutuke na kati na bafamile na biso ezala na maboko na ye merci Je ne peux résister.
papa, ou ta téléphone ou Anna. Chauffeur Oyo a memi Corbillard, a tangi combo ya mowei Oyo a memi, a ye kozua, bandeko bazo me ma poa me ma bango, desika motu ke ali. Le bandeli, tobeleli ba chauffeur ya Corbillard. Oyo nyo soza chauffeur ya Corbillard, a zoa combo ya mowei Oyo ya memi, a ya epa ya bandeko bazo me ma corpo, a indike ba mo place motu ke ali. Ha ha ha!
Ma Mission TV, le miroir du monde.